Pendant 2 semaines, ce papa-là a commencé à m'expliquer tout ce que j'avais vu dans les songes. C'était comme un prophète. Boya Kotoy. Yo muto simbiye. Mwana yo. Chakuna chabatu mamona. Den, wasi makasite, si mayemba sim. Mais yo En tout cas, je suis dans la joie d'être au milieu de vous. Nazali katina bino comme frère Christian. Je suis au milieu de vous comme le frère Christian. Kombo nanga na monde ya mystique pe na musala na banda ko sala ezalaki Isa puissance. Dans le monde des esprits ou bien selon ce que je faisais, je m'appelais puissance. Isa signifie Jésus. Isa puissance, Isa qui signifie Jésus. Donc Jésus puissant. Jésus puissant. Nazui initiation nanga na âge de 10 ans. J'ai été initié depuis l'âge de 10 ans. Na banda pesa ba pasteur kisi ba musicien ba si a chance mi bali oyo tubaluka ka protection na misana bango. Donc oyo ka oyo yo sanango soki opposé yango epananga na kopesa solution. J'étais là à donner le pouvoir ou la puissance aux pasteurs, aux musiciens, aux femmes qui cherchent la chance. Même délivrance na kati ya l'église tonde ko sesa même ba pasteur ba campagne ko bimisa ba démon nde yango to banda ko ndimela Yesu te. Même à l'église, j'étais à mesure de donner au pasteur le pouvoir de faire des délivrances. On était capable de l'appuyer pour sortir des démons. Voilà pourquoi on ne pouvait pas accepter Jésus-Christ. Nazala kili sous protocole principal na kilti ya Zebula donc et la kilti ya Lucifer. Donc j'étais un protocole principal devant le trône de Zebula, c'est-à-dire devant le trône de Lucifer. Nazui initiation nanga na âge de 10 ans. C'est depuis l'âge de 10 ans que j'ai été initié. Nazalaki na posa ya kisi makasi papa nanga abanda ko menacer nga trop tant na banda ko kola ko beta elekaka makasi ba pasi wana na komaka na posa na zwa kisi na mibomba ta ba beti nga nde na yo ka pasi te. Tout ça, c'était à cause de la souffrance, la manière dont papa me punissait. Il me tabassait beaucoup. C'est comme ça que j'ai eu l'envie atroce des fétiches pour me protéger. De telle sorte que même si on me tabasse encore, que je ne sente rien. C'est comme ça qu'un jour, pendant le sommeil, j'ai vu un rêve. Esprit abimi na kati ya wese lokola moto na libulu. Un esprit est sorti des faux sceptiques comme un feu. Apesi ngai kalebas na kati nango ezalaki na ekeko ya mukusa zalaki na suki na mandefu pe azalaki na bakle mipanzi na ye. Cet esprit m'a donné une calebasse qui contenait une petite statuette qui avait des clés tous ces deux côtés. Pe aye koyebisanga okozala na mbeli pona ko sacrifier bana ya bébé banda mkola liboso tina 5 mois. Donc cet esprit m'a dit que tu auras aussi un couteau pour sacrifier les nouveau-nés de 0 à 5 mois. Nde na eko sutuka na ajuana na mona kia okaka eza biloko moko to rezonaka dike tozaki ba mike na sabotaki yango. À cet âge-là de 10 ans, je sursaute, c'était un songe et finalement j'avais négligé, j'avais pensé que peut-être c'était des raisonnements. À cet âge-là, je ne pouvais pas comprendre qu'est-ce qui se passe, j'avais négligé cela. Nde na eko baluka na sima na wana posa masube sala kinga na baluki na sima na moni yango ekomi réalité na toilette biloko na mona ki na ndoto na mona yango na misu. Cette nuit-là, j'avais eu maintenant envie d'aller me soulager. Lorsque je suis sorti, je me dirige vers les toilettes. Ce que j'avais vu dans les songes, je les ai retrouvés derrière la maison. J'ai trouvé la calebasse comme j'avais vu dans les songes. Tout ce que j'avais vu là, je les ai retrouvés. Vu que nazaki esprit nazaki keti pe na ndeko bangelo côté nazwaki yango na kundaki yango na kati ya lipangu. Comme j'étais têtu et je ne prenais rien, j'avais récupéré tout ça et je les avais enterrés dans la parcelle. Eleki quelques mikolondege bana basakanaka na bandaki kota tumbaku na moni papa moko azota tumbaku baninga nga bazaka na tumbaku te na sengi tumbaku na tie na première zolo deuxième zolo papa na ebisinga ke
mwana ozana problème soki mamna zo ebiso eza vrai landa ngai. Et après quelques jours, quand j'ai enterré cela, j'ai rencontré un certain papa qui pouvait prendre les tabacs. Je lui ai demandé, lorsqu'il m'a donné aussi les tabacs, j'ai utilisé pour le premier narine. Au deuxième narine, ce papa-là m'a dit, toi tu as un problème, tu dois me suivre. Papa wana batu o bafani na mbete ke bakoye ba ekombo na ezaka lumière. Ceux qui habitent Mbenseke peuvent connaître ce papa-là, il s'appelait Lumière. Abandi kotalisa ngai biloko oyo nazwaki na ndoto. Donc akomi comme prophète, a prophétisé ngai na biloko wana a expliqué ngai nde na kosela yango. Pe ayaki kozwa ngai amemi ngai na mbeteke pendant 2 semaines. Ce papa-là a commencé à m'expliquer tout ce que j'avais vu dans les songes. C'était comme un prophète. Il a commencé à m'initier, m'expliquer tout ce que j'avais vu. Et finalement, il m'avait amené jusqu'au cimetière Mbenseke où nous avons passé 2 semaines. De abandi kosala nga ba cérémonie na kati ya temple 3 jours na bimaki na bat bakufa abandi ko bimisa bango ya ko bimisa. Et il a commencé à me faire des cérémonies dans son temple. J'ai fait des rapports sexuels avec les cadavres 3 jours dans le temple parce que lui, il pouvait les invoquer. Il venait, j'ai couché avec eux pendant 3 jours. Tant on a sisaki ba cérémonie nyoso tu ayebisinga ozali molongi apesinga i pouvoir oye azalaka nango nyoso atikelaka ngai. Donc après avoir terminé toute la cérémonie, il m'a dit tu es vainqueur. C'est comme ça qu'il m'a légué tout le pouvoir qu'il détenait. Donc il m'avait mis en contact avec les fantômes, que ce soit les fantômes, les esprits des airs, les esprits des terres et même les esprits des vents. À l'âge de 15 ans, c'est comme ça que j'ai récupéré ces jeunes ici qui avaient aussi 10 ans. J'ai commencé à l'initier depuis qu'il avait 10 ans, moi 15 ans, jusqu'au moment où nous sommes arrivés aujourd'hui. L'autre ici, l'autre jeune qui est derrière ici, je l'avais aussi pris pendant qu'il avait 13 ans. Ça fait maintenant 7 ou 8 ans, toujours dans cette même histoire. Moi-même, j'ai fait maintenant 14 ans. Tout proche parmi bana nyoso na bimisi pona bimisi 14 bana batata mikolo pe bana mike. J'ai commencé à initier beaucoup de personnes parce que ces deux ici étaient les deux qui étaient tout proches de moi. Na banda ko pesa chance et pas na basi oyo ya ndumba na banda ko pesa ba assurance même na ba mama ya ndako mabala boza basi mibale moko ake ko zoelo ko akimisa mobali ndako yebaka te nyoso biso mto wanda ko sala yango. Donc je pouvais accorder la chance aux femmes qui cherchent les maris et même aux femmes mariées qui ont des problèmes dans leur couple. J'étais capable de leur donner le pouvoir, même de faire chasser le mari et même les retourner à la maison. On faisait tout ça. Musanga ezalaki sacrifice kalebas na zalaki nango na sacrifier 27 bana bébé na kati 2 mètres nanga aye ko tanga stop alobi na sacrifier lisusu 7 personnes pour la protection ya nzoto na ngai po milimo mabenyo so wana etakaka ngai te. Mon travail c'était des sacrifices. Avec la calebasse qu'on m'avait donnée, j'avais eu à sacrifier 14 bébés. 27 bébés. C'est comme ça que au bout de 27 bébés, mon maître m'a dit tu dois stopper. Maintenant tu cherches 7 autres personnes que tu dois sacrifier pour ta propre protection, pour éviter que ces esprits-là ne viennent te tourmenter. Na sacrifié mikolo 3 personnes basaki na luki tunanga 4 babanda ko bima na butu so na lali tous les 4 points cardinaux du monde. Donc finalement j'ai fini par sacrifier 7 grandes personnes et là 3 se trouvent à mon hanche lorsque je suis là et même 4 aussi pouvaient sortir au-dedans de moi pendant la nuit quand je dors. Eux étaient là en train de surveiller tous les 4 points cardinaux du monde. Gouma o la PCA a ça lango déjà 7 ans à Jézabel esprit à séduction. Cette vipère que vous voyez ici, je l'avais confiée à ses frères ici. Ça fait maintenant 7 ans. Elle s'appelle Jézabel, l'esprit de séduction. Il n'y a que lui qui peut expliquer. La télévision, TV, papa kabundu wale sa azote na banda nga oninga ete po biso
Ndi makamambo église ite. Na ye kota la matéria na ye. Et tout à l'heure, lorsque je l'ai suivi en train de prêcher, cela m'a frappé au cœur. Et j'ai eu peur finalement. J'ai éteint la télévision. Je me suis enfermé dans la chambre. C'est comme ça que dans la chambre, j'ai commencé à me juger pour dire, mais c'est papa qui prêche à la télévision. Est-ce qu'il me voit ou bien ces prédications-là, il s'adresse seulement à moi? Pourquoi il parle comme ça? Na retour na ngai nde nazo changer TV na kutani suna papa kabundu wale sa ate na bi téléphone alanda muto. Et finalement, j'ai effectué un voyage, un déplacement de Brazzaville. À mon retour, j'allume la télévision, je rencontre encore Papa Walesa à la télévision en train de prêcher. C'est comme ça que je me suis décidé de suivre d'abord sa prédication. Matéria na et tout akinga vraiment makasi na kati ya mutema e bendinga makasi nde na komaki na posa ngamoko na ya mutu atindinga ite na ye awa pona kozwa délivrance nanga. Sa prédication m'a beaucoup touché, sa prédication m'a beaucoup épaté et c'est comme ça que moi-même je me suis senti mal à l'aise. Finalement, j'ai pris la décision de venir seul. Na ide nanga nazalaki na ide ke papa kabundu wale sa ye moko akoyepa nanga akanga temple nanga mobimba me esalinga kokamwa atindi batu ba serviteur na ye bakende kokanga temple nazotala bango ti ba okanga temple nga mona sa ye mupanzi na kobanga na kata mutema na bibatu o bakokufa te. Dans mon idée, moi je m'imaginais, je m'attendais à voir le pasteur Kabundu Walesa lui-même venir pour fermer mon temple et récupérer tous mes fétiches. Mais à ma grande surprise, le pasteur Walesa ne se déplace pas de lui-même. Il envoie les serviteurs qui sont tout autour de lui. Ils sont venus pour fermer mon temple. Tokomiti awa na kati ya église basalinga délivrance penga lelo na komi frère Christian kombo ya Isa puissance elongwe. Pe na jire liboso na bino la kofuka na misu na bino kenga mukola kozongela lisusu fétiche mutu na ngai kata na dans le vide et kende lokola bale edenda na kufa. Et là, je suis en train de jurer au devant de vous pour dire, tel que je suis en train de jurer, le jour où je retournerai devant les fétiches, que ma tête soit amputée, que je sois décapité comme une balle, que ma tête s'envole comme une balle dans l'air. Nyoka oyo abandai kosalela nga makambo ebele ye nazwaki ye apesa initiation après 3 ans initiation na nga nde apesa nga nyoka oyo. Donc c'était après 3 ans de mon initiation que mon maître m'a confié ce serpent ici. Il faisait beaucoup de choses à ma faveur. Nyoka oyo na kati ya temple bandai kosalela biso ba multiplication ndenge boyoka ka nguma sanza bambongo to bandai kopesa ngo batu na multiplier ngo komi ebele oyo aza original akokende te. Na robimisa mosusu yango yo kokenda ngo na ndaku nde kuna bando ko produit yo bambongo même kaka nyoka oyo to bando pesa ngo bato balinga ba bota ba sirène bato balinga ba makambo nyonso kitoko to bando ko pesa bato ba nyoka oyo asalaka nango bato balinga ko bina ba danseuse bato balinga ko bina makasi nyoka oyo kaka bando za na libuma zo melaka bazemi okomona azoyoka mabe makasi na libumu na ye nde tobandaki kotia nyoka oyo nyoka nkau wana totiaka ngo mpe ya esprit aza na kati ya libumu ya mutu azolia bana na ye azosalaka bamakambo nyonso ya mabe akozwa zemi boye après quelque temps zemi eza lisusu te akomi kaka kolela libumu mpasi ndoka eza na mutu moko ayaki kosala ye mabe mpa na biso.
kama